Mokili bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV blokasani oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone. Congo America TV eza TV, TV, bosavone. Patiki Mbuya, Patiki Mbuya, Patiki Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba bapatrik. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Mawa na bato baluli bisengo ya mokili, batiki nkembo ya Tata na ngai. Angelu pululu, mosantu, mosantu, mosantu pululu. Solo, Tata poni yo okati ya bamwanze nyonso. Naza moto ya masumu, tata. Te, oza lisusu moto ya masumu te, oza deja na gradin. Solo, nalobi na yo boye, tokendaki na matanga Lutumba na Angelu Pomba. Solo, ye aluli na ye bambeyambeya na baujana. Nde nazoloba na yo boye, atikali na matonge. Ati ali ura oti iye mpe ura. Natiki ye na ambiance. Amoni baujana. Poulet mayo ngulu ekei ezongi. Na yolo. Yango nalobi boye, yo nde okobanda kokotisa bato na lola. Zongisa beta to kaka yolo nalia angulu. Te, okozonga te. Bilengi oyo ezali awa, okokuta yango esika moko te. Wana ezali biloko ya mokili, kolula yango mingi te. Pomaluli ewadona. Bato oyo nayebisi yo, natiki bango kuna na mokili kaka na tour nabetaki. Napusa. Pusa nayaka kotala bango. Bango esengeli na bango bakota awa epuis bakende kuna na gradin, bango mpe bakoma basantu lokola yo. Wangler Miller, ye mpe akokoma mosantu. Bogali Bongongo, ye mpe akokoma mosantu. Pamela Miranda deja ye azali mosantu qualifié. Mais eza mpe na bato mosusu una na se una baza mpe baosala bamolamu una bango mpe baota. Bango nyonso ono baoya. Bakomata kuna na gradin. Neti Ale Salumu. Ale Salumu oyo babenga e mémoire ya Nzambe. Ye aza mémoire ya tata na ngai. Nabosanaki kokoma kombo ne. Asala bolamu mingi na se, fo azala mpena moto. Ale. Ale Salumu, mémoire ya Nzambe. Ale Salumu, mémoire ya tata. Kobengaka ya Nzambe te. Ya tata. Kanda ya tata ekobeta yo. Mémoire ya tata. Mbabi ya tata. Tala na bato kobakisa lisusu Bernola Kialanda. Omarisi mpe na Aziza ABC. Aziza ABC, ye amataki déjà gradin. Benita Kola, ye na tiki. Nano ye a te, ye aza nano asala bolamu. Asalaka bolamu. Azala na eloko mo babenga yango so ONG, asalisa baorphelin. Tika namoni mokolo wana ngai na tata tomonaki ye nde azosunga bana. Yasunga. Divine Emeke. Ye mpe na yo azala mien. Le cœur de Mobutu ya Kukuwendo te, ya Patrick Mbuya oyo nalobeli ya Kukuwendo te. Ya Wendo aza na grade. Te, ya Kukuwendo atikali kuna, namonaki ye mpe. Kukuwendo, Kukuwendo Mobutu. Molongani na ye. Mbuya titi ya titi. Kobanga te. Ye tokosambisa ye moto ya suka. Aza kuna na attente. Soki obengi bandeko ya famille na yo, yebisa bango boye bazala scotche. Bakotala yango en direct ya lola. Ah. Jugement na ye. Na tour oyo kaka nabetaki bato oyo nayebisi yo, ntango okobenga bango na liste, soki baye awa, mema bango na gradin, bango bisika bikauka te. Serge Mbuya ya Patricia, ye mpe akozala na gradin kuna. Mwasi neti Serge Mbuya nde mama Patricia aza wana. Ye amonana aso otali boye motu malamu. Patricia Fulambi, ye azali mutu oyo abongi mpenza ozala na gradin. Bazali basi oyo batomboli nkombo ya tata na ngai kuna. Franklin Mbuya ya mama Charmante, bisika na bango ezali gradin. Fanny Tumbuka. Fanny Tumbuka. Fanny Tumbuka. Ye azosalela tata na ndenge moko awa, tika mwana. Verlin Lukoki, gradin. Mwambazi oyo ye akokende bisika bikauka. Apimelaki bato mai. Zikula fioti oyo. Amona so aza na frigo, aza na congélateur na ndako. Pesa moto ata mai omela. Oba, ndenge aza bapesi mai na oko na biso. Mambe, omoni place azo. Mingi bafingaki yo kizengi ntango ozalaki kuna na sa mokili. Lelo nani ayebi ke yo oza mosala? Mosusu oyo nauti sai na biloko na nga moto imai. Na koti na mpango mo, bopesa mai. Batali nga boye. No, bakangi poti. Mbum! Tomonaki yango na tata, balobi kizengi. Okoki kozala na misala mabe. Mpo na bango, moto oyo azalaka pene ya tata esengeli na ye angenga lokola ngelingeli. Nzoka eza nango bongo te. Okoneglige moto mosusu, nzoka ye wana nde akoki kozala lipamboli na yo. Si oyo neti nga, bango bato bapimelaka mai baota, bambata bazwa. Ndenge Verlin Lukoki akokota, Grâce ya Mbuya pe il faut akota, po bango bakoma eloko moko. Wana elobi tata. Nalobi na yo boye, liste ya bato oyo nalobi na yo awa, bango nde. Obosani moto aosala bolamu ti lelo, mama Olive. Mama Olive Lembe. Mama Olive Lembe. Moto asala bolamu ati a te, ati a a e ma te. Oh, bongo obetelaki ye lisolo ya artiste comédien wana azaki lisasi te? Boza mitema mabe. Te, eza nde oyebo ya otianga na bikauka pamba, nga nayebi te. Mama Olive Lembe asungi mingi. Tirelo asunga, tirelo. Ye place na ye ekozala na gradin. Mais lelo te fa koma na koko 180 ans. Te, ye akoya na 200 ans. Na 200, Ye akoya na 200 ans. Bazala na bato belance. Boyebisa ye boye, ntango okokende kobimela bango, artiste wana azwaka lisasi, azonyokwama, balanda kosepela na ye te. Sikoyo ntango nabimela bango kuna, pesanga ata nde mosusu nabimela kaka boye, bayeba oyo pululu azo. Te, okobanda kobima na bandoto na bango. Na bandoto wana opesanga mapapu. Kobanga te, tata ayebi ndenge akosala na yo. Yango nalobi na yo boye, moto ya suka oyo nakomi awa ezali Niclette Ntseke. Niclette naye? Ntseke. Ye moto aso. Bato bazosalisa ngo, obosani Lidolema. Lidolema. Ba Sandra Biotele bazali, ba Clarisse Biotele bazali. Sandra abengaka nga lisusu te. Nayebisaki abengaka nga na Jérémie 33:3. Abengaka nga lisusu. Abengaka lisusu. Depuis tata pambola ye. Sandra asala bolamu mingi, ba Guinette Biotele bazali. Yambo tokende. Okangi bu abomo ekotisi bango te. Tokofongola. Kobanga na yo te. Nayebi yo olingi bato mingi. Ata bato balingaki yo te. Ba Coco Biotele, mama na Mary forever. Akozala na gradin. Merci tata. Mosantu Pululu. Tata. Nalobi na yo boye. Pede wana oyo totikaki ye tokende nano makambo ya Lutumba. Benga ye. Tosilisa kosambisa ye. Lelo namoni tokosambisa bato ebele. Tata, yo eya bango mawa. Okoyokola moto mawa oyo ayokaki mawa na bomoi na ye, neti ye abebisaki nzela na ye ya nzongo. Ye abebisaki nzela na ye ya nzongo inene. Tala soki nazokanisa na koloba ta tata na mama na ye, nakofinga ye mpenza ta tata na mama na ye. Oh, tata afini seke kemu si ah, ay, ay, ay. Benga ye sikoyo. Ya ndenge na te ya kotelema liboso na oyo nyonso osala wana a te mobikisi apesi nga nguya o mpo nga moto asalama ambo asutu eli baozana asutu eli nyonso na se una wana vi na biso pa wana vi na bino. Merci. Awa namoni yo bandaki na se osa bato. Na ndeni? Mingi mingi yo ozali ozo osa bato na makambo ya lolenge na ndenge. Te, tanga ya kombo komaske te tolalola. Makambo bandaki kosala na se ebanda osepelisa tata te. Yango oyo liboso ya mobiisi ye moko oyeba ndenge osambisama. Oso osololi bien te awa oke mama mama oyo omoni awa so bu ani osololi bien te aye bayebiso mpenza verité totonga yo banda aa. Mboma ama amoyaka te mobiisi nayebisi ye yo moko oyo yebela ye po oyeba ndenge. Yebisa nga, okomaki bongo mpo na nini? Bon, eya facile. Obikisi otala série te, otala banovelas te, ntango botembo ozala otala banovelas te. Atuna so otala te. Otala Le Prix du Pardon te, botala Stéphanie Harper te, botala yango te. Ivan Kambai ana États-Unis atalaka yango. Lelo nga naza awa, bolonga naza na misama na Jugement dernier na misama. Ivan Kambai atala série, ayebi biso to. Kanga monoko na yo, kanga monoko na yo, tika kokosela Yvonne Kambai makambo. Solo azalaka na États-Unis, kuna amonaka bapede na bapede nde babalanaka, kasi bino na Congo te. Mpo na nini te, mobikisi? Bino eza culture na bino te. Mpo na nini te? Eza culture na bino te. Ivan Ambai mpe atinda bango te na makambo, azalaka bien na bango, asunga. Etalinga te. Keba, Ivon Kambai aza mwana tata, kokotisa na buzoba na yo te yo. Mima weto ayebi yango, tolobaki toloba so makambo toloba président MC Ilumbe oyo azalaka l'Espérance de la Poux du Canada. Tata na ngai. Ntango ozosala ngo. Yo. Ozoloba nde mobikisi. Nasali nini? Yo okolia vungule, nalaki yo okolia vungule lokola ozotielanga monoko. Ozolobela bongo asi oza na se ozoswana oyo ama am nyonso eza wana maboko na ye, so alingi mpe na moto si oyo. Ya solo, okoki kochange volant oyo ezali na droite, okomisa yango na gauche, kasi ya liboso etikala liboso, ya nsima etikala ya nsima. Ngai nalami automatique, nalinga manuel te, nalinga automatique. Tayo nano ya wana tayo mpona bwa elovungule. Tata asali yo mobali, boni boni yo kolinga kokoma mwasi? Yoka nayebisa yo, ata oluli na yo mibali 100, ata obimi na bango ndenge nyonso, yeba bokobotaka na bino te. Nayebi nanga ke na obotaka na nga te. Angelu Pululu. Mima wetu mpe nayebisaka na obota te, mima wetu. Angelu Pululu. Mobikisi. Yebwaka ye na four kuna na lifelo, azika. Eza nini yango? O kobanga te. Makambo esalami abungi mama. Nanu omoni te. Ake ake. Nanu bomoni te, ye aza bisika bikauka. Mama oh. Ye abebisaki nzela na ye ya nzongo inene. Benga mosusu. Asamwe. Ozo osa bato na makambo ya lolenge na ndenge. Te, tanga ya kombo komaske te, tolalola tanga kombo. Kupela.